Merci na bande ko na biso nyonso bazolanda biso partout dans le monde to pesimino ba pote ba obalanda biso na poko to pesimino ba bonsoir tikete kolo nzambe apambola bino vis-à-vis ya ba mesile o epesa makina mboka et pas ya papa na biso assez le locuto na notre secrétaire général au lycée moi na buki AK15 yango mona ki nouvelle génération et bongo lima ina bino to bomi ko sala o to beni ba émission à plateau Boluka biso esika musute boluka biso na nouvelle génération. Les ali chaîne na bino ya peuple, bo s'abonner massivement, bo s'abonner bino nyonso parce que oyebi ete kolo nzambe akopambola bino yo ko s'abonner na nouvelle génération. Awa to ko pesa ba actualité politique na biso. Lelo il fallait boyebete roi belge. Boya yaki na Congo eloko biso ni peuple congolais to profiter nango. Il fallait boyeba délégation gouvernement na biso bazalaki na Belgique. Masolo nini cérémonie nini esale mais est-ce que ba pesi corps ya Lumumba il fallait boyeba yango lelo. Il fallait boyeba lokola ba o ya mokili. Balingi ba politiser ba lobi ete Fachi Benton l'homme de bic rouge auti ko annuler ba corps. Ye moko to moni na Nairobi auti ko signer sous ba corps. Ezali biloko biso il fallait sous to lobela. Lisusu il fallait boyebete Pape, oya loba qui était à la République démocratique du Congo. Information, bokomi koyoka lisuté. Il faut boyebete et lokoni ne komeli pape. Yango biso tolingi toko bana information na biso. Actualité zebele, bo s'abonner à la nouvelle génération. La PSI chinois, oyo bazolanda biso, ibanda na Europe. Délégation nyonso Europe, tikete kolo zamba pambola biso. Merci, zamba pambola yo. Information sur information, taxe sans recul, pas de bêtises. Mais là. Merci beaucoup. Tous ceux qui s'abonner massivement à la nouvelle génération. Chaîne Nabino Yangoyo, vu qu'il y a des sujets tombaki au sein du parti, Balobi, Tokoki, Mikolo, Kosala parlementaire jusqu'à nouvel ordre. Yango tous ceux qui ont la nouvelle génération. On est chaîne Nabino, on a beaucoup d'actualité à temps réel. Tous ceux qui ont sur la diabolisation en République démocratique du Congo. Parti IDPS a tikali kotinda groupe ya batute na ba machette ba kende ko chasser ba Rwandais. Jamais. Toyebi ba jewana eza ya Vincent Karega. Vu que azo moni ba parlementaire debout, ba o baza ko se kumone, ya ko dénoncer, ba kabali o baza na yango sur terrain, ya ko dénoncer. Place batu ya mabe ba Rwandais ba bomba parce que IDPS a tikala jamais pour manifester na ba machette. Oui, IDPS a sala ka marche na pacifiquement. IDPS a tikala jamais qu'on menacer Batou. IDPS a soit pouvoir oyoyo na revendication normale. Mais tout le monde diabolisation ce côté. Et ça n'a pas image que le cas qui a Batou. Oyo toyebi bangote oyo non identifié. Na ba machette soit disant bazoluka ba Rwandais. IDPS a délégué bangote, IDPS a yebi bangote, IDPS a tindi mutuma kote. Yango tozolo bana banguna ya mukantombolo Fachi Benton. Banguna ya parti IDPS. Ba o bazolinga ba salir IDPS tolobi na bango ba keba. Oui, toyebi bango, toyebi ba kabali o bazo sala. Bokeba. IDPS a respecté la hiérarchie à parti. Augustin Kabouya, tant que le secrétaire général du parti, a tikali jamais kotinda batu basala ba désordre. Oya kosala yango, to sengi na ba autorité, to sengi na la police, il faut ba interpeller ba kangaé. Et puis na bino ba congolais, ceux qui bomoni place moko ba Rwandais baza ba o baza suspect. Eza na devoir na bino te ya kobeta bango mabanga, ya ko menacer bango non. Bokene na souci ya to eza pembeni. Bobenga la police nde mutu bakoki ko s'en charger na bango. To utaki komona na niveau ya Kingabwa. To mona ki un collaborateur ya ba M23 na kati ya bar bien machine azopesa ba plan ba biloko nyonso wana mais la population a accueilli ko dénoncer devant la police bakanga ki e to se porter justice te to tika justice asala busala na yango tunazongisi maloba na ndeko die merci na ebite kote wana président die merci soko koloba nini. Merci Abdoul na ba actualité bat bazo c'est la biso lobi to za la vigilant to ali na droit ya ko soutenir magistrat suprême garant de la nation. Il y a bon fonctionnement, il y a mboka oyo. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Bandeko nyonso, boyebete na moment oyo politique ekomi eleki. Tomonaki manipulation oyo bato balingaki kosomba yango. Boyete basali image ya notre parti. Namonaki même madame Bintou Keïta oyo akendaki na dossier na ye. Alingaki déposer na CPI contre hiérarchie à parti na biso.
aye ko accuser balingi ko balanisa IDPS parlement debout batinda ka o to bengi ba militant na bango na nzela te pete basa la violence contre Muninga to kopesa tout le monde mise en garde oya kolinga mema nguyema abanda kotambola nango tozo ko respecter o to bezo ko tosa tozayi komienya maloba nyonso ya bakonzi oyo ba projeter sur le terrain awa na actualité politique ozali na yango arrivé à pape ezala qui ne fils que ba homme politique bazo qui peut être pas politicien yango lolenge ndenge bazo ki koya ya roi Philippe na kati ya République démocratique du Congo c'est la toute la première fois na lobakete ba Congo mani ba congolais c'est la toute la première fois Mundele aleki aux yeux de tout le monde parce que na yebi comportement na mindele bazala kaba orgueil na nenga ko sakanate mais aye ko senga bolimbis na mabe ya batata na ye basala kala na mboka oyo bali na droit to tourner oyo to bengi page ya sika pour la République démocratique du Congo bomona ki cérémonie oyo salemaki na Belgique bazuline oyo to bengi ya Lumumba baye ko pesa yango oyo to bengi nana ko lobango ezali lutte parce que ezali corps ezali oyo to bengi nzoto ya mutu mboka na mboka ezalaka na bankumu nango tokolinga biso tozali ko avancer na mboka bato balita po na mboka na biso bazala libanda bozala na mémoire pour tout peuple congolais il fallait to simbama toyebi ete bato balita po na mboka oyo mingi bakor na bango ezali libanda tozali na besoin kobenda bakor na bango bibembe na bango il faut ezala na mboka tolo na yango parce que milimo ya bakoko na biso ezala na kimia awa d'ici bientôt nayebisaki bino lelo délégation ya gouvernement na biso bazalaki na Belgique bazo kita lelo oyo tobengi na République démocratique du Congo c'est la toute la première fois nan tomona matanga Lumumba te nan pe basala matanga Lumumba te lelo tozali komona ete matanga Lumumba ekosalema officiellement na kati ya République démocratique du Congo le 30 juin cérémonie ekozala aux yeux de tout le monde bino nyonso bokomona lelo namoni bato balingi bapolitiser papa arrivé à pape bomonaki vis-à-vis pape apesaki ba raison na ye valable alobaki koya alingaki ayawa baanile yango à cause ya état de santé na ye bomonaki azwaki problème na oyo tobengi na cheville na ye azwaki problème na genou mais na moment oyo tozoloba nazoyoka il paraîtrait au conditionnellement pape a komi kopesa oyo tobengi vis-à-vis alobi il fallait à démissionner vis-à-vis à état de santé parce que genou evimbaki et affecté le sous-génie mususu vis-à-vis à âge azali na charge azali nango na mboka bo politiser yango te ezali bomoko oyo tozali nango na kati ya mboka tant tozoyamba ba grande puissance na monde bazo kita na mboka mabele ya mboka na biso ezolakisa ete ezali décollage ya mboka na biso tolingi ete tosunga pe gouvernement na biso parce que nayokaki na actualité lisusu par rapport bato balingi bapolitiser balobi ete bamonaki na conseil de sécurité Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi anilaki le tous oyo tobengi bakor nyonso ezala même ya kala ezala même baoyo bino bolobaka tolobaka ete soki bino bozali na bakor wana bopesa biso tobrandi yango na baetando ike peuple congolais amona yango nazo kodementir bainformation ya lukuta oyo bino bozoloba ete Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi auti kosigné oyo tobengi bakor oyo tobengi na kati ya Nairobi nakoyebisa bino ezalaka liste ya présence lokola Ru Kenyatta abandaki kojouer médiation par rapport ya baprésident africain oyo bayaki na lisolo mpona kosala armée oyo tobengi armée mix oyo bino lobi bomonaki tozalaki représenté na chaque pays oyo bakotinda mapinga na bango na kati ya République démocratique du Congo tomonaki bachef de l'état-major basengelaki chef de l'état-major moko na moko atelema liboso ya bendele ya mboka na ye mais chef de l'état na réunion esalamaki na Nairobi ainsistaki alobaki deux pays il fallait bazala na réunion wana bazala na armée wana te ya liboso asengaki armée rwandaise il faut ezala na kati te armée ougandaise il fallait ezala na kati wana te mais lelo tozomona oyo tobengi diplomatie ya chef de l'état epesi biso baraison parce que baarmée wana même bachef d'état-major oyo batelemaki 6 ezalaki deux pays oyo bazalaki na kati te po ete na kwanga photo parce que d'ici bientôt le pire arrive oyo tobengi na est ya mboka na biso natikeli Abdoul. Bon, parlons toujours sur la diabolisation. Tokotuna pendant régime ya Hippolyte Kanambe Kazembere. Est-ce que bakoro oyo azwa signa alakisa peuple ke tala accord nga na signé na Rwanda. Denis Sesanga tango zole kozolo bake
tozosenga na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a brandir accord nini ozoloba accord nini Denis Esanga yo ozoloba chef de l'État a signé na Nairobi. Il n'y a pas accord moko chef de l'État a signé. Toko rappeler yo soki ya solo que chef de l'État a signé qui accord Mbele Kagame alingaka beta maboko Mbele Kagame alingaka azana esengo. Oui. Le président de la République a signé accord moko te. Vu que Rwanda Paul Kagame awangani ke armée na ye soutenaki ba M23 te. Kowanga na wana yango moni ba inscrit Rwanda na force régionale wana. Donc force régionale plutôt. Rwanda koki ko participer te. Et puis le chef de l'État en signé tant azo signé a lobby clairement. Nazo signé na condition moko. Armée rwandaise et participer na force régionalité. Point. Yango bosi bomoni na sima mikolo na frontière na biso na Rwanda ba renforcer ba militaire. Na frontière na biso na Uganda ba renforcer ba militaire. Parce que tomoni ba véritable agresseur na biso eza Rwanda. Peut-être bino bokolinga boyeba où est le problème entre la République démocratique du Congo na Rwanda. Problème eza boye. Rwanda na ba occidentaux en complicité. Ba sengi mu kwantombolo asa la même procédure basengaka Laurent Désiré Kabila asala. Laurent Désiré Kabila toyokaka na maloba lobaka n'a jamais trahi le Congo. Oui. Le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aboyi. Alobi accord bino bozo senganga wana nazwa eteni na biso ya est ekota na Rwanda. Jamais na koki kosala yango. Vu que ba occidentaux baza na plan wana na ba Rwandais, yango moni ba renforcer qui Rwanda sur le plan militaire, sur le plan armement. Tout le monde qui même na Ukraine balobaki ba arme ezalaki destiné que na Ukraine. Et tu n'as jamais comment na Ukraine. Mais ayé qu'on se retrouver na maboko ya ba M23 ndenge nini. Eza ba age ya ba occidentaux. Nyonso wana ba pousser chef de l'État ateka eteni ya mboka na biso ke na Rwanda. Chef de l'État lobby ndenga za congolais de père et de mère eteni ya mboka na biso kenaki ko solliciter Poutine. Atalise ba makambo nyonso zo salema na ba kabali ya ba occidentaux. Poutine a lobby nini. Il faut qu'on inscrire les occidentaux dans ma cambo et les États Afrique. Parce que les occidentaux sont très très bien parlé. Les occidentaux sont toujours la richesse nabiso à complicité na Rwanda. Si. Yango le président de la République na stratégie azalaki na yango. Na diplomatie na ye azwa sali usine ya ba arme na mboka na biso Congo. Lokwa bango bazwi ba embargo na bango ba pousi yango tina mois de juillet. Vu que tous na bitumba na ba rebelle o baza ba M23 il y a armée rwandaise na sol na biso. Pour faciliter Rwanda ba poussi embargo na biso. Mais chef de l'État na diplomatie na e usine oyo e kosala ba arme na niveau ya République démocratique du Congo fongwami. Bino botika na embargo na bino. Biso moko to sala ba minduki na biso. Na stratégie mu kwantombolo fati beto azana yango. Atali Rwanda comme premier fournisseur ya coltan. Rwanda a fongolisa usine ya raffinerie ya or. Mais ba matière wana ya zana yango te. Mais pourquoi mon cannabis ba matière nyo sezali awa mais bénéfice richesse nyo ce que na Rwanda. Le président de la République a lobby trop c'est trop. A salisi usine ya raffinerie ya or na niveau ya Bukavu. Oyo Paul Kagame a eu vertige. A komi koloba nini? Ndenge nini ngai nazana usine ya raffinerie ya or na mboka na ngai. Ye ake ko salisa ngo na mboka na ndenge nini? Mais tokotuna Paul Kagame. O to salisi wana za ya richesse ya mboka na biso. Pourquoi epesa au vertige? Pour comprendre que Hippolyte Kaname Kazemere a bomambo cannabiso sur tous les plans, sur le plan militaire, sur le plan économique. Yango tozomo na biso na recette na biso ko tarate. Rwanda etongami ndengeni na makila ya peuple congolais. Rwanda a commis sur le plan économique a commis likolo ndengeni. Na ba richesse na biso ba yibaka. Le président de la République a lobby cette fois-ci. Il faut que Congo ait bénéficié de la richesse na yango. Tomoni Rwanda a activé ba groupe rebelle na oya za ba M23. Tomoni même infiltration na armée na biso. Yango il faut to senga kaka loi ya Noël Tchani. Il faut écouter. Utilité ya loi Noël Tchani tomoni yango lelo. Tobandi guerre na Rwanda. Bomoni Moïse Katumbi aleki a lobby. Silence radio. Mais na ye komona mokolo ya lobby Moïse Katumbi a lobby boye. Tozo senga armée na biso FARDC na M23 bazala bomoko mais tombi tuna M23 ba o baza ba terroriste ba criminel ba assassin ba comme même moral na FARDC na biso ndenge nini bota la degré ya ba yango tozo senga loi ya Noël Tchani il faut kota lelo tomoni na kati ya armée na biso infiltration ya makasi Paul Kagame avandisaki o ba bengi conseil de sécurité na ye
tomoni James Kabarebe oyo azalaki si je me trompe pas chef d'état-major azalaki chef d'état-major général en République démocratique du Congo et puis yene mutu akotisaki plus de 500 officiers rwandais na kati ya FARDC na biso et puis les 500 wana bango nde mutu bakendaka kopesa ba information chaque jour na Rwanda dans la degré infiltration. Yango président Dieu merci na moni ndenge nini kolobela propos ya infiltration na armée. Donc au sein na ba congolais nyonso partout dans le monde place bino bozali. Toyebi Olandaki ministre na biso intérieur papa na biso Aselo Lokito abetaki 7000 alobaki ba service ezali ya ko dénoncer o tobengi bandeko wana bazali na mboka na biso. Nazoloba mpe nazobandela. Botango bino bozo telema na ba etando ike bo dévoiler bango. Service à renseignement soke yé ezokuta bato wana te. Tobengana chombo. Doyebi bien mboka na biso ba infiltra biso tina kati ya mutolo. Même na bano oyo tobota. Tokoma kotala bango même na bilongi. Bakoma kozwa même bilongi ya bapaya. Il fallait biso na bino tozala lisu likolo ya lisu. Oui, na ko signaler na peuple congolais. Partout aux alliés même na monde mobimba. Ba oyo bazolanda biso na ba etandoki. Yebete toyebisaka bino en tout moment. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akotikala jamais ko échouer ata mokete. sans forme. Makambo ya bitumba ya S ya mboka na biso. Bazelaki, batiaki ba piège. Même bouti koyoka. Embargo yo tosenga le plusieurs fois. Biso baze ko agresser biso. À cause na ebisaka bino à cause ya état de siège. Soki batiaka ya côté. Tolingaki koyeba oyo tobengi gouvernement ya Paul Kagame. Bazalaki na sima ya ba M23 kopesa bango bibundeli. Mais lelo à cause ya état de siège. Toyebi munguno azobundisa République démocratique du Congo et ezali Paul Kagame. Faut boyebete Banyamurenge à cause ya bakulutu na biso oyo bazalaka liboso makambo vis-à-vis ya ba accident oyo basalaka de temps en temps balobaka ete Banyamurenge bazali bandeko na biso obosana te na ndeko ozobwaka message ya haine parce que bolanda bandeko na biso Banyamurenge biso na bango tozali même nzela moko. Il faut que vous rappeler que Banyamurenge bosala na intérêt à peuple congolais parce que bozali ba congolais ayo bazo kufa na front bazali ba congolais parce que bota la détermination oyo tobengi ya peuple congolais oyo akenaki tina frontière tokende kozwa oyo tobengi ebembe ya voyant héros na biso militaire na biso ya FARDC oyo amoni de temps en temps kaka pays oyo tozana bango ba voisin bayaka ko affronter biso de chaque temps bayaka ko sala biso agression mbala na mbala il fallait biso to se prendre en charge bisika yo zali même na etandoike nazali ko signaler na yo se prendre en charge pour na mboka oyo na lobakete mboka oyo ezali ya biso oui na lobakete Congo oyo ezali ya yo tozo senga oyo tobengi soutien na yo peuple congolais nazo signaler bino boyo kaki basali ya Nzambe babwakaki ndela balobia d'ici les 25 bakozala na prière kafu na stade de Martyrs pona kotika FARDC na biso na loboko ya Nzambe olandaki même ba musicien na biso ya wenge bapesaki ba vie na bango ba raison na bango valable balobi na recette ekokota na concert ekobeta ma le 30 juin mbongo wana bakomema ngo tina S ya mboka na biso bakokende kosunga nango oyo tobengi armée na biso bazali na oyo tobengi na etumba mais tokosenga pe ba chef opération ya ba militaire bopesa oyo tobengi chef d'état-major oyo tobengi nombre ya ba militaire o batikali parce que bazo signaler biso ezali na ba chef ya ba opération bazali na S o batie bango na champ de bataille nombre de militaires lokola bazali te bango bakomi ko kotika kaka nombre wana parce que baliaka mbongo ya bango ba fictif oyo ezali kolo tolotelemela avec toute énergie bopesaka prime d'encouragement oyo bazotina de chaque temps na ba militaire na biso bazali na front bayebisi biso ba chef ya ba opération bozali ko détourner bozali ko pesa oyo tobengi ba militaire na biso te mbongo ya encouragement oyo bazali na front boyebete soki bozoyoka te tokotanga même na kombo na yo bozali na kombo na yo na plateau et pa na biso to dénonçaka toujours ba anti-valeur oui tozo signaler papa na biso Kasongo na ville ya Kinshasa boyebete policier atiki musala na ye ya kosala policier akangami na soutien abandi ko sécuriser ba moto soki obengi policier aya intervention policier azolobete nga na moto nde na bateli moto wao
pona lungwa muto a moto avazwa moto ne fois pesa 1000 francs toye bakete musala ya policier ya ko sécuriser population na ba bien na ye eloko wana tozo condamner avec toute énergie tozo senga na chaque commune ba parade faut ezala esengeli lisu likolo a lisu toye ko remarquer na kati ya ville ya Kinshasa ezali na système moko oyo batie en place bakomi koyiba bana mike eloko wana tokosenga na service ya renseignement il fallait to veiller nango eloko wana esalema te nabwaki parole nanga na ngambo ya Abdou. Merci beaucoup président, Dieu merci. Nous avons toujours un sujet ya ba Rwandais eloko sala nga ipasi vike combat chef de l'état za na yango sur terrain azana combat na ba Rwandais oyo bazana kati ya FARDC na biso azana ba combat na ba député ba Rwandais oyo bazana kati ya Assemblée nationale ba utaki kokanga un criminel assassin terroriste ya ba M23 wana bakangi azwa témoigner à lobby ndenge za boye ezana député nationaux na kombo ya si je me trompe pas Mwanza soki Mwanza député wana abandaki ko planifier ko attaquer chef de l'état na résidence na ye plan bazalaki na yango wana ba schéma B yango tozo senga na tous les services de sécurité tous les gardes républicains il faut battre la biso le président de la République oyo aza de père et de mère oui na minute oyo ezana kombo ya général moko général major Chiri Mwami général wana Akimi armée congolaise aza rwandais Akimi armée congolaise accueilli ko rejoindre ba terroriste à M23 pour comprendre le degré influence. Donc on a quand même ba pesi biso pe actualité. Là tozo lobawa ba appelle les okota. Ba lobi na ndeko yo biselele. Ndeko yo biselele alliance before. Il paraîtrait tozo lobango parce que nous avons biso ezali nganga. Biso za la kaso to moni ndo kifo to belela. Comportement na yo na présidence. Tozo mona ngo milinga. Pesa position na yo malamu. Ba ebisi biso. Bakomi ko manipuler yo et pas ba étranger. Ko sala na complot na bango. Biso alliance biselele oyo to benga alliance before. To lobiete songa na mulongo olingi ko dérailler. Soko boyi biso to ko belela yo avec toute énergie. Donc sika malobe pa Abdul. Salama yeli. Tozo senga na mukwantombolo Fachi Beton. Il faut révoquer tous les officiers rwandais au sein de notre FARDC. Baza ba traître a révoquer bango. Parce que ce qui a tiki bango, insécurité kozala toujours. Mboka na biso kozala na danger. A révoquer bango. Et puis tokosera na papa Mboso. Tokota na Assemblée nationale. Donc esengeli kolongola tous les députés oyo bazaba na mboka te ba rwandais. Comment se fait-il que na kati ya Assemblée nationale na biso tozala na 144 députés rwandais na kati ya Assemblée nationale na biso. Donc na kati ya Sénat toza na 44 sénateurs rwandais. Quelle haute trahison. Donc tozo senga Hippolyte Kaname Kazembere. Quand nanga il faut pas l'interpeller pour la haute trahison. Comment se fait-il que le peuple congolais a zotambola, a zoluka musala, bana batangi ba diplômé ba licencié, hein? Donc tout le monde que musala ezate mais na kati ya DGDA. Merci. 85 agents oyo bazaba rwandais bazosala kuna mais bana ya mboka musala ezate. Otala Hippolyte Kaname Kazembere na OCC. Na OCC papa. Ya biplasi poumon ya biloko ya mboka ezali. Bozotika ba oyo bazali ba chef de file na OCC ba étranger. Est-ce que bakosa d'intérêt à peuple congolais? Yango moni peuple congolais oyo le biloko a formol. Biloko ba date même ba signaler biso même na DGM. Bozo senga oyo to benga na DGM ya mboka na biso ba tiela biso bato bazali valable, bato bazali bana ya mboka. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awa na moment oyo tozali ya mboka na biso. Tolobakete il faut ozala na bolingokrasi l'amour du prochain. Pona ko aider mboka oyo. Si. Congolais azali oyo tobengi muto ya Tony Sami na motema ya mawa. Congolais ala na culture ya koboma muninga na yete. Bato amemeli biso oyo tobengi mambo ya kuluna na République démocratique du Congo. Ezali toujours oyo tobengi ba étranger. Ezali culture na biso te. Poete ngala zo même tonga. Na chuba muninga na nga ifo na yeba. Nazo chuba na nani. Mais tozo senga na yaya na biso aliboso na kulutu na biso na papa na biso garant de la nation, il y a bon fonctionnement, il y a bonne institution ya mboka, toali na droit
na armée na biso tozali ko insister armée na biso mininga ezali il fallait toluka moyen to soigner ba généreux belé tant ba congolais ba se prendre en charge na mikolo yo ya tala na nyazali mopanzi na yo keba na nyazali mopanzi na yo totamboli mingi na ba ma campagne tomoni bandako yo ba officier ba généraux bazali ba rwandais ba renforcer ba sécurité na bango doye ko comprendre ete tout ça et outina oyo tobengaka président honoraire oyo tobengaka Hippolyte Kasembere Kanambe mwana tonton Mutwale oyo lelo to perdre bankumu ya mboka oyo à cause ya politique na ye ya kosilisa oyo tobengi ba kulutu ya mboka ba oyo ba icône ya mboka po ete aluka moyen ba envahir biso na mboka yango na koyebisa yo peuple congolais place ozali kolala te biso na bino totikala distraité na makambo ya musique totikala distraité na makambo ya pamba ba futilité oyo koki ko avancer l'intérêt ya mboka na biso te tosangana po ete to soutenir mboka oyo na sepelaka na ba congolais ba soutenaka mboka na telemelaka ba congolais balingaka mboka te na odage moko ba congolais ba kena le plus kolobete Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ateki stati ya Lumumba ake apese yango na baton na cuivre ateki yango mais lelo tozomona à cause héros national na biso to banda koloba héros national azalaki na place ya Monzolé te c'est la toute la première fois na République démocratique du Congo tomoni na likanisi malamu échangeur na biso il fallait comme appel site touristique tomonaki Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azotama na ba pays ya bapaya mais azokende na ba site ya bato balita pepo na mboka lelo biso pe tokosenga même corps ya oyo tobengi Mobutu Sese Seko Mbwendo wa Zabanga lokola contribuer un plus na mboka et ya pe na mabele ya bakoko na enatikeli Abdoulaye Fou tozosenga na Papa Mbosso le meilleur président de l'Assemblée nationale que la République démocratique du Congo n'a jamais connu. Papa Mbosso tozosenga na yo tozana dossier moko ezosala peuple mutema pasi tozana ba militaire na biso na est du pays ba o bazokufa ba o bazotika ba famille na bango ba o bazokufa pona lokumu ya mboka mais mbongo na bango ezalaki débloqué 74 millions de dollars ba o bazana état de siège na est du pays mbongo wana ekei ko se retrouver 23 millions de dollars mais alors 51 millions de dollars ekei wa porté disparu alors Assemblée nationale tozana posa toye ba mbongo wana ekei wapi peuple azana posa ye ba explication valable 74 millions de dollars débloqués pour l'état de siège militaire na biso bazambongo na bango. Merci. Mais comment se fait-il que 23 millions de dollars est commis mais 51 millions de dollars est limoué? Yango Papa Mbosso, le meilleur président de l'Assemblée nationale. Peuple azana posa azo explication à malamu. Aye ba pe bato yo ba yibi mbongo wana. Place na bango ezana boloko. Tozo féliciter Papa Mbosso. Au télémaki lo bakango clairement. Ba député oyo ba siège akate. Baliaka mbongo ya pamba parce que même la Bible eloba na biso mutakolia na mutoki na ye celui qui ne travaille pas ne mange pas mais alors que ba député wana bazolia mbongo ya mboka basalaka te o invalider bango to féliciter na initiative wana o invalider bango longoli bango pona ndenge bayaka te. Merci papa. Toyoki ka adversaire ka ya Hippolyte Kanambe Kasembere balobi Papa Mbosso a violé loi ndenge ni a invalidé boy mais toko rappeler bango mais bino obemina kufi le président de l'Assemblée nationale a invalidé ka Félix Tshisekedi a invalidé ka Mawenja mais owane zalaka violation te oyo bozo sala baninga un jour ekokomela bino to sala yango selon procédure normale et puis to kiti toujours et pas ya Moïse Katumbi toyoki des ordres bozo sala na inafek na niveau Lubumbashi toyebi kabali na yo zosala pona ko créer insécurité toyebi diabolisation na yo bambongo zopesa pona ba jeune ya inafek ba attaquer batu ya moto bambongo zopesa pona ba jeune ya inafek ba attaquer ba combattant ya UDPS ba attaquer ba siège ya UDPS toyebi keza yo Moïse Katumbi nul n'est au-dessus de la loi oza likolo mibe côté oza étranger oza na mboka na biso et okopesa biso ba explication sur vente ya uranium ba uranium ba vente ya uranium ya chikolo powana oyo zoteka wana il faut la kisabiso oteka monenge nini banani yango ba autoriser kayo et puis to kokene na yo sur affaire ya Jekami Moïse Katumbi Laurent Désiré Kabila fut le président de la République na époque wana
yo okimaka ozongaka na nani na mboka na yo Zambie ozongaka na mboka na yo Zambie et puis bokangaka ba minéraux oyo ya Jekamine tomonaka ba agent ya Jekamine bakena ko solliciter de konabiso oyo akufa Katumba Moake que son âme repose en paix Katumba Moake bakena na Zambie bakene kokutana na situation wana bayeba nani yango azokangi to solola na bango tokofuta bango mais ba minéraux ya Jekamine ba libérer basutuka boye Moïse Katumbi azopima Katumba Moake alobi mais celui-là c'est notre frère congolais Moïse Katumbi. Moïse Katumbi a dit non, je ne suis pas congolais, je suis un sujet zambien. Et puis les autorités zambiennes ont confirmé. Tofuta Moïse Katumbi, Bambongo nae, oye sala que Jekamine koya. Après Laurent Désiré Kabila Kokufa, tomoni les mêmes Moïse Katumbi, oye tofuta mbongo na qualité un sujet zambien. Ayozonga na mboka na biso, il se dit être congolais. Ota la degré infiltration. Mboka oye ezokende wapi. Mais tous les Congolais inconscients, baza pour soutenir yé. Tous les Congolais inconscients, baza na simanae. Moïse Katumbi akena plus loin, akena kofunda biso ba Congolais pas ba déconner ba juif. Alobi boye, ba Congolais ba linginga na cha candidature na ngai te pona papa na ngai aza juif. Mais on comprend que ça ndoki. Alobi vérité ki aza mwana mboka te. Yoko zo pouvoir yo za juif. Oza pouvoir na mboka na biso kaka yo moko zambien kaka yo moko grec italien kaka yo moko sous congolais mais yebisanga yi tozokende wapi Moïse Katumbi mérite d'être arrêté Jekamine batu babomi yango eza Moïse Katumbi oui batu ba détruit Jekamine eza Moïse Katumbi na politique kana Mekazembere si lelo zo lingo comme président de la république oboma mboka oyo olivre mboka oyo na ba rwandais yo moko na mwasi na yo aza congolaise taza burundaise siko yebisaka ba jara bato bongo Abdul toza première dame burundaise atayo moko de toyo maloba na munoko to mela mwasoi awa to monaki na makambu ya état de siège banda to bacha état de siège Moïse Katumbi abana ko mibeta to azali milliardaire congolais mais na ba action na enda banda ko sala banda kala soki match ezobetama acheli joueur boye soki achebi a opesa mbongo songolo pakala ozomona osala ngo soute toye komona état de siège ebomeli Moïse Katumbi chapwe cop na SCO ou bien cop wana ezali toujours mais na ko signaler ba vrai katangani yetu esengeli ete tosimana pour avantage o to bengi ya province na biso na kopesa longo ya na mama Fifi Masuka na Lualaba oyo alakisaki ba effort na ye na kati ya Lualaba tangu population zo déclarer pour na ba mine na kati ya S ya mboka na biso ezalaki ba trésor moto atika système ezalaki muyege lelo Fifi Masuka auti kopesa oyo to bengi ba fazer oyo to bengi mine na bango ba exploitaka oyo to bengi minere na ndenge sengeli tolobaki pona ko verrouiller bomengo ya mboka na biso il fallait biso ba congolais toza na système ya kotonose bapaya oyo toza na bango na bandako na biso ezali avancement ya mboka na biso totika hypocrisie toyebi comportement ya congolais partout dans le monde congolais bolingo na yo kolakisaka biso libanda ya mboka te tolakisa na bolingo lere tozali awa na kati ya mabele ya bakoko parce que mabele oyo ezali mabele ya Noirit Nekapeta ya Simo Kimbangu ya Isidore Bakanja ezali mabele ya Simo Kimbangu kobosana te oyo tobengi Lumumba azali parmi bakoko ya mabele oyo kobosana te oyo tobengi ndeko oyo tobenga en tout moment Kinzenga azali mokolo mabele oyo parce que d'ici bientôt biso ba congolais tokosenga na ba député pour être to verrouiller mboka na biso président oyo akozala au sommet de l'état il faut azala de père de mère parce que toye komona ba président oyo ba précipitaki ba lekaki na mboka oyo batiki biso na mbilinga na lobaka pona unité nationale ya peuple congolais il fallait aussi maman to yeba moyen ya ko soutenir ba institution ya mboka ko soutenir gouvernement la biso en place ko soutenir tout le monde ba oyo bazali libanda na kati to yebi lo sambo ezanga te pona mabele la biso merci na tikeli ya bu na ko senga ba congolais nyonso partout dans le monde to soutenir Mukontombolo Fachi Beton un grand diplomate to soutenir te ba étranger. Na kopesa exemple à Martin Fayulu, aza diplomate Martin Fayulu a salisi marche auto soutenir FARDC. Mais tandis que celui qui est le commandant suprême c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
oyo za koboya ko reconnaître tant que président de la République. Après Sima Mikolo oye ko bima lisusu lobi. Premier problème à République démocratique du Congo eza Félix. Il faut alongwa na pouvoir. Et puis lobi ke biso na ba Rwandais toza bandeko. Bota la degré. Biso na ba Rwandais toza bandeko. Osuki wana te okeyo zolo banini ke il faut balongola état de siège. Tomi tuna état de siège et Jenaka Martin Fayulu bona nini peuple congolais vérité yango wana. État de siège et Jenaka bato nyonso bazana ba groupe rebelle na bango na est. Lobi toka moi-même na lucha na Filimbi. Lobi lucha Filimbi batamboli pona ko soutenir FARDC. Mais bazali premier bato oyo ba chef de file na bango ba futaki ba avion bazalaki na capitale ko salaka ba réunion butu pona ko créer climat insécurité na kata ville ya Kinshasa. Ba moni complot na bango na bandeko na biso oyo basalaki complot na est. Bamoni complot na bango RSI bango balingaki ko distraire biso na kata capitale na ba marche na bango ya pata kunya. Là to bomoni biso peuple congolais to fongoli miso. Bakomi ko sala oyo to bengi sabotage ya kolobete bazo soutenir FARDC. Bazali parmi bato liboso batelema état de siège. Lelo même Martin Fayulu Koloba balongo na état de siège. Lelo nani alingaki koyeba muto abana ko bulisa République démocratique du Congo à cause de état de siège. État de siège et bimisi Paul Kagame na gouvernement na ye. Babandaki ko renforcer ba M23 babibundeli ko ete babunisa République démocratique du Congo yango na koyebisa bino peuple azali ndoki na kati ya République démocratique du Congo donc ko soutenir état de siège parce que toyebete bandeko na biso même bazali na irimo o bazali na likasi na kasumbalesa o bazali na teke mfungurume o bazali na manono o bazali na même o tobenga na bokato ba comprendre ete kimia ezo biso nyonso jamais tokoki kosala élection nangamu ya pays moko songolo pakala nangamu ya es ya mboka na biso bato bazali kolela du jour au jour oyo tobengi population na biso bazali kokufa à cause ya injustice oyo tobengi même ya biso ba congolais tosimba mboka na biso lelo nzambe a comprendre ete congolais peuple congolais azwa pe aliri ya sika na kati ya bosomi na mboka na imoko. Merci atikali kaka Abdul yango na koloba na peuple congolais Mukwa Tombolo Aza vraiment le président le plus costaud du monde. Merci. Aza le président qui mérite. Merci. Aza président moko oyo soki na mboko abima kité mais le peuple tolinga to banda koliana. Bango balobaka makambu ya ba accord militaire signé avec le Rwanda 2006-2018. Grâce à Mukwa Tombolo est tombé. Accord wana est violé article la constitution oyo biso article 213. Kabila ye wana muta viola banani ba mibeko a viola ba constitution yango na lobaka soki constitution ya mboka soki ba loi ezalaki mwana mwasi mbele docteur Mukwege alingaki azwa musala ya makasi. Merci. Yango to sengi na Mukwa Tombolo merci annuler tous les accords signés avec le Rwanda. Oh ba richesse na biso bimaka na kimi. Bien joué. Merci papa. Mukwa Tombolo a annulé yango. Abdul eza pa mbate. Papa. Tant ba richesse na biso zo bimana muyibi. Ata biso to tumoli richesse na biso. Il fallait ba kene ko raffiner ngo na kati ya Rwanda. Soki oyo to bengi mabele na biso to lina droit ya kotika la main bapaya. Plus de auto benga plus de 50 km to tika la main bapaya. Bazo ebisa bino ezali na ba effort ya mwana mboka. Soko zo kanisa ngo lokolo ezandoto. Ba accord ezali annulé officiellement. Merci papa. Abeti CT. Merci. Alobi armée ougandaise na armée rwandaise bakoki kokota na armée régionale oyo tobengi Afrique te oyo kala mingi te d'ici semaine oyo ezosila te bazokita na est ya mboka na biso yango boyokaki lobi sabotage ya ba M23 baye ko saboter oyo tobengi population na biso FARDC ntango ayoki atikalaki kimia te ye mpe akitaki lelo to perdre bafamille na bafamille oyo babungisi babomoi na bango na kati ya est ya mboka na biso tala FARDC na mayele makasi aye kokuta na village moko entre na Kisenyi akuti ba munition ya ba arme ya kosakana te oyebi te ba arme bisike utaki bakuti yango ba arme bien déposé yango tokosenga na FARDC na biso bo éveiller na ba drone oyo batindela bino bo éveiller butu na butu bo sécuriser population ya peuple congolais tokufi mingi na mboka na biso toyebisaki bino même communauté internationale vous allez qui piéger à cause ya bitumbo banda ko munama na est babanda cause la mort d'ordre oyo tobengi même na ba autorité ya mboka
alobaka en tout moment Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akopesa biso mot d'ordre po ete tokota na Rwanda te. Maintenant le peuple ya Goma va se prendre en charge. Balobi biso tokoma même na frontière, même kokoma na Rwanda. Yaya na yebisaka ba Rwandais baoyo balandaka biso de temps en temps. Baoyo tobotana mana bango. Baoyo baza kati na biso. Boyebete bobosa na histoire ya Tchangu te. Oyo boyaka soi-disant. Boya kosala biso oyo tobengi boya ko manteler biso bien boya ko terroriser biso bomona ka bana Tchangu de ba okipa bino. Mais peuple congolais azali na kanda de temps en temps tobungisaka ba victime oyo ya mboka na biso à cause ya injustice na bino. Awa biso na bino ozana bino lisu likolo lisu. Tokosenga même na ba congolais bazali partout dans le monde. Bisika bozali. Il fallait to simba na pona mboka oyo. Ngana obeta sete bolingo ya mboka pona avancement ya lelo to koma Paul Kagame abima na oyo tobengaka na vidéo presque bino bo de maquette yene muto abatamaki na sima ba M23 à cause ya losambo ya yo na ngai, à cause ya détermination na yo na bonne volonté oyo tobengi ya état de siège soki ndenge wana te renga toyeba kaka ba M23 parce que nazo ebisa yo plus de 500 groupes rebelles oyo baye na est ya mboka na biso baye kotika oyo tobengi ba arme. D'abord ba groupe rebelle oyo tozobenga ba maimai mazembe oyo tozobenga ba FDLR oyo baye kotika ba arme parce que ba comprendre ete FARDC na moment alobi sans pitié parce que pour armée régionale tango koya na est ya mboka na biso ekozala sans pitié. C'est le moment yango yo telemi na zamba ozali kobeta ntolo yebete bakoko ya mboka na biso balamuki mpona kodéfendre cause unique ya mabele na biso. Merci. Donc tout ce peuple congolais, actualité sur actualité. Merci. Nazo senga tokosalisa marche moya makasi mpona soutenir loi ya Noël Tchani puisque soki to soutenir yango te tokotomber un jour Paul Kagame pas diriger biso en état président de la République démocratique du Congo. Ye moko na munoko na lobaki aza lokele ya province orientale. Donc aza 50% congolais. Alors tozala na sima mu kwantombolo Fachi Beton, tozala na sima ya FARDC na biso et puis tozosenga na bino bon s'abonner massivement na chaîne na biso nouvelle génération. Bokozwa biso chaque jour na nouvelle génération en attendant que décision au parti ezu ya ko suspendre parlement debout et tomber. Ce qui est tombé tozongeli ndenge tozalaki mais pour le moment actualité sur actualité na chaîne na bino nouvelle génération bon s'abonner massivement. Ba s'abonner massivement. Merci beaucoup. Information sur information, taxe sans recul, pas de bêtises.